Shalom, il est dans le Seigneur, pour la émission à Bissot, tout ça, pour la témoigner mon ensemble, émission témoignage. Nous avons bien aimé la vidéo, le pasteur Joshua, qui est le cours de l'édition du Saint d'Israël, pour le ensemble, pour la Kamosala, na body na chose osala na prière na biso na ministère bapesi biso na église bapesi biso et naza na motelo toza na maman Lydie bonsoir toza na grâce toza mieux avant nzambe akambola yo toza na posa ya kotunga yo mpe biso likambo po likambo nini toza nango oyo nzambe asalelaki yo oyo kotémoigne kaka nzambe napesi bandeko nyonso mboti bazala mesa na kombo na yesu kotémoigne monene na nzambe alobaki na kobomba ngo te nabombaki yango me namoni oyo ekomelaki ngai yango nasepeli na kotatola na banda na botama bazala na problème ya asthme na botama nango mama likambo nini ekomelaki yo mpo témoigne parce que obombaki mamuyana kotémoigne te elo netimi yo témoigne nalalaki na kutu na ntongo namoni ngomo ezopesa ngai yo yo nasalela ya mingi ozotémoigne te ndenge nini nakosala lisusu nakosala lisusu donc mongongo ozobazo na ndoto ke yo nasalela ya mingi olingi kotémoigne te ndenge nini nakosalela yo lisusu o seigneur parce bo oyo makambo wana nzambe akomisama witoke na biso nzambe asalelaki yo nini kasi ntango nayoka ebongona nalamuki nayoka ekobanga nakotia sokolaa te yo nayebisi papa ntango namoni nzoko ekoma déjà tongo nalalaki na continue ekomaki tongo nayebisi ntango makambo namoni balobi na ngai basali na ngai ngongo ezoloba na ngai nabi papa obike mpasi oyo nyonso namona na ndenge nabosanaki nazala na asthme donc il faut na témoigne makambo neti nzambe asalelanga nazala nabotamaki nasalaki na poma asthme depuis nabotama bando botama depuis nabotama botama asthme nabotama na asthme basala nyonso nakenda nayebi bamama nyonso tu basalisaka na commune na biso na njil bamama nyonso bamemanga bamama nyonso namela bamama oyo basalisaka bato na bokoko basalisaka banda bomwana depuis bomwana bamama badifférente mama do bamama ebele na commune ovandaki commune ya njil omela nini omela nalia bamisusu soki ezalaki baposa makemba batumba mona banikiniki bapesanga comme kisa asthme bamisusu bakisi bazwako bandobengaa soki fumpa ezalaka soki na mire donc bakisi moko basala na modele nyonso nazala so nasoma kisi te mpo sorta kisi ongo na mela makala me bamakala soki banikanika donc nazala kozala nango neti na milangi bapesaka nga so asthme ebandi naliaka yango donc natepa badocteur namela kisi sorte nyonso kisi nanu afrique na afrique ntango naye kokóma na europe eyesu makasi koleka na malili mpasi pene ya makasi na europe donc nakóma nango komona lokwa na misana nanga nango te ezosala nango ngai nakóma mona yango aptide mpona misana na ngango babanda opesanga bakisi moko nabendaka soki eye nabendi quelque liboso ya opompe na allemagne babanda opesanga kisi mo nabenda lokwa na mopepe mopepe awa bapesanga mpe ya kopompe wana kisi mo na pompa na kati ya monoko donc naumela nango wana ya couleur bleu vert rouge ya chocolat ezalaka neti na tongo ya bleu soki crise esali yo obandi opompa yango ya bleu ya chocolat ezalaka neti ya chaque jour ere nyonso na tongo nyonso ya bleu neti ezala makasi mpo soki crise esali yo ezalaki basaki nyonso natambola nango nazala na bakisi na kotisa na basaki nyonso pote nakokoma na ndako ya moto akangi mafuta pene banilai soki ya mafuta nde tokenda boke matanga baosamika te ngai okomona na bandi osentir so na sentir bofo nabimisa na grotte na pompe
Si vous malade de bandit na H-Nini, vous pouvez publier na H-Nini. Donc, tout n'est pas bon de salir. Malade de depuis un bout de temps. Dans les années 1976, depuis maman a botanga. 76. 76. Dans les Kobika, en 2013, la retraite. 2013, tant de côté retraite. Donc, au salir 37 ans de maladie à asthme. Jusqu'au temps, vous savez pas si. Pas si. Moi, même ceux qui n'ont pas bota, le docteur ne soit pas qui est asthmatique. Dans un cas toujours, il faut prévenir qui si pour la crise, aller à Robota, pour la crise. Donc, le baron déjà qui est ensemble asthme, a préparé déjà. Pas si. Si on a matis une fois, 2 fois, 3e fois, au moins on a coupé ma respiration échangée. Parce que ça va faire comme pousser. Faire comme pousser. On a coupé mon côté, on a combien de potes ceux qui. Et celle là, vous voyez, la qualité de maman, maman a qui te vient de Banda, en Afrique, de Vandi, pour nous préparer les Zwanga. Après, en Afrique, ceux qui jouent dans 4 ans, on a beaucoup. Photo de Banda, maman, de Vandi. Oh, excusez-moi, oxygène à bien, moi. Mon avis, ma petite mot, tu vas nous présenter à Kabou, il va niquer, ma casse à mon camp pour le nouveau. À bâtir dans la lutte, on fait un bilan à la mairie. Donc, on va dire qu'on est mon âme. Ni makasa mwa bolo ba te mai na ngo. Biti ba se biti biti ba makasa mwa boy ba te na mai na ngo. Na mairie. Siko après 37 ans, le ne sera pas public. Tu as na retraite. Et tu qui retraite, na na zini. Na retraite, na ko ku bien, na zana zini bu retraite ba ndi. Premier jour na ka na retraite. Deuxième jour, on a vu la télé, dans lequel il y a un pays pour la retraite, de se prier. Comment qu'il est la retraite, de prier qui. Mais ce qui passe sur la zone n'est pas génique. Oui. Oui. C'est la première. Les personnes sur la zone, on peut génique dans la zone. On a la zone à diamètre. Alors, c'est toujours chez les autres choses là, les autres n'ont pas esprit. Donc, nazali kuna gana mpona kopasa papa azobondela problème azima kutu na banene aso kokonta ote na moma mona oni teza na normal vi na nga mobimba nazali kokontela nga ngo te lero na kome ntango na zemi naye koza na zemi naye koyebisangaki bazunga na diabete na zemi dérangeaki nga ezali ka semaine yango babengi biso mpe toke cour ya nde basalaka po batala bakisi wana tokende cour nge na mbali nanga toke cour yango nalobi nzambe esalaki na pasi nakoyebi ka diabete nazomona ka maladi ya diabete nde toza koyoka wana afrique esala nga mpe na pasi na retraite mpe nazobondela le ya papa sikoyo bali kobondela napusani nasia kutu même pas na idée ya problème ya asthme obondela ngango naye bandi obondela monenga na zeke na zimbo bandika kobondela vraiment yo moko lobi nazolongola maladi nyonso eza kati na yo nazobenga nango na nkombo na yesu maladi nyonso to batie yo nga naye koyebisana toi papa oleki kutu neti otika ekozaki daya na kobondela bi papa bazonga na diabete abi te yo ekorépondre oli te oza na diabete te moni eza noka mpo na zemi oza nao na diabete te kotongoka motu te nana lobi na yo nana yebisi yo bongo obandi kobondela obengani oprie lobi nango obiki na maladi nyonso obiki maladi nyonso eza kati na yo to obiki nazalaki vraiment esengo wana soki ntango nazoyebisa yo ke obiki na maladi nyonso nalongo maladi nyonso ekikaki na nkombo na yesu nalongo maladi nyonso ekikaki na yo yo osouptionne le papa bakangi nga na diabete nga yesu oza na diabete te eza mpo na zemi diabete ekobunga oza shute omoni yango ndenge na tuka nazalaki na mois d'août ntango lobai bongo ozali na fois te kondima vraiment donc namoni eka lokola si balobai nanga bo neti bakotisaki nga deja eloko moko nakotisaki nga deja eloko moko wana sikoyo ose balaki papa na yo moko ndenge komipesa osinjecte basi balakisini biso okomi kobityalia batonga na bato kende na cour avant na banda kotisa batonga yango tokende na cour ndeni basala yango nazalaki nango deja bapesi ko ordonnance mpona kende pa jipe balopesa nga
kangango squat yango na baninga apesa bakisi du apesa mama naye mpe na bondeli na nga retraite esili nakomi kotia batonga wana mpe nabandi kotia batonga eloko ekosala malere na ekomi siko nabota jour ya kobota nakei naboti na hôpital ezalaki vraiment facilité me nzambe asungaki nabota bana nyonso me turula nabotaki mwana na masuka ezalaki facilité ezalaki vraiment facilité me nazalaki na kondima nalobi ke papa joshua lokola ajati makoloni na mboka oyo ezalaki libondeli na ngai ekokisami nakobanga te nazobisaka papa toko nasala kushima nazoyeba banzembo ya nzambe nazoganga nabota nakoka obanga ntango wana nakoka obanga modele nabotaki turo papa bango bazosekanga babi naboti lokola christmas batri neti nzete nde batiakatiaka biloko nyonso mpo nabotaki bacerclanga koto mai koto nini don bango badokter bazoyi balebisa mobali nanga oboti lokola kaka nzete boye batieti babiloko ya christmas epesi yanga deja kobanga docteur azotala nga azoningisa motu azotala papa azoningisa motu le naye kokomprendre nga nalobi te papa azoyebisa biso na nini toza na kobanga te motu azodécourage nga papa ngai nakobota bien na nkombo na yesu namaki koyemba banzembo ya nzambe batuni papa ya mobali na nga azoloba ne abiti azokoglorifie nzambe balobi eza esengo nzambe ayi kosunga naboti malamu ayi kotianga na chambre nazokontinue kotia kaka bakisi batonga wana po bazwa kotala kaka wana lia na bandi nano na naboti wana nabandi kotia sucre normal natie sucre normal après docteur moko ayi kokotana amoni alekaki azondi atali boye moko te ezalaki na ntango na hôpital mpona ntango na bano néglige na ngango lokomona bato bazotianga motemo makambo boye na hôpital soki ko bazolandela fona tia na ntongo batienge bakoma docteur aya komi atali basika nde ezokende nazokoma nazotia na midi je crois fait ya 4 fois na hôpital selon bango après docteur moko aye atali ngai atali dossier atali abi nga napesi yo batonga oyo nanabi te bino bokanganga na maladi atuni nga nani moto apesi yo ntanga kongo nayebi bakombo na bino te alobi abimi ye moko akei ayi na banande infirmier batelemi atuni nani apesi mwasi oyo bakisi oyo bango nyonso bakomotalanga tozomoni yango na dossier nalobi boza na droit te bolongola biloko oyo mwasi osikana eza normal bongo bakise maladi na nzoto nani ayebisi bino aza na diabete kivomo papa azokumisa nzambe nabi confuse ekoti na ka na bango nzambe papa na ngai joshua aza nzambe oyo asalaka bikamwa parce que batingi balinga obianga pasteur kosi papa kosi ezobenga papa joshua pasteur joshua nga pambola eyatekala boyi kosi nalinga kosi mingi eza kombola moko mina se babenganga joshua olive kiese kosi ou alors joshua kosi mokuse ezobenga bachose esanga bien nango apena tina komi joshua pendola maintenant bana israel na deserti akoti bango na kana nzambe akomisa mais donc okomprendre makambo na lobaka ekokisani eza mpona zemi oza na nani te donc nazalaki na esengo moko donc na bando koexprime esengo wana te mobali nanga nayemelise papa je tala bato bakomi tunana nani moto babesoki yoki anglais bien te nabi te nayoka anglais bien te ndeni alandi bango batuni babi te oso aza na maladi ya nini te na diabete te okokobakise maladi nde bozopesa batonga wana aza nango te antuka nakomisaki nzambe docteur kutu ti akomaki kaka etikali ka na ordonnance bato bayebisanga bakomobisanga sokonoka bakisi yango tinda yango na afrique zokango ekenda yango na afrique naye koyebisa docteur te kotia lisusu te mais nazalaki koimagine te ke azimi esila naza koyeba te naboti eloko te azimi eza te nakomofandanga momona nakalingi mpe mafuta tofandi yango na biso papa ebi yenga na sitabika na azimi abi wi opi kozala so na azimi te
depuis kaka nga na utobota wana don azmi kenda nazala na azmi te donc ti nazoba papa depuis wana azmi parce que ezwaki mwana nanga mpe ezwaki mwana moko mwana nga sentiche akomi mpe na problème yango tellement akomaki kolela soki sentiche esali bongo na leli nakanisi mpasi na bande koyoka na nzambe mpasi onga nazakoka so mwana nga soka ngo nakoka te na bande kolela nazoba nzambe esala bikamwa nzambe ebikisa mwana nga tika nga na bela na nga nasina mesala be mwana na nga te papa nazoba boye na mwana na ngai moko donc azme nayebi yango lisusu te bakisa azme mpe nakomi kozwa yango oyo momona moto mosala bizolano ngai napesaka na ngai bampuya na bafutaka natindela yango naza na bato bandeko bino baolanda nga bayebi po mpe bazali kotinda nga nazwela bango napesaka bango na bandi kopesa yango bandeko mosusu mpe bazali kotinda na afrique donc azme esila donc yango na bifo nakomisa nzambe sikoyo mama yo ozokroire ke retraite wana eki lipamboli mpona yo makasi papa donc yo olobi makambo azme te azme eliki et puis diabete olobaki ozokobanga wana donc tolobaki deya topikoli avec oveni na kombo na essentiel ya topikoli maladi nyonso kaka tolongoli yango na kombo essentiel na longo maladi nyonso sikoyo ondimiki elongwaki elongwaki papa halleluya halleluya tetebetanzango nakolobaka likambo mpo mama lidi nalingi otala kamera wana eza na nsima na ngai oloba na ndeko moko oyo mpe ntango so abela bambula ebele parce que yo histoire na yo ekomi lokola ezanga une année après koba histoire ya moto ake na 38 ya malade na Bethesda na piscine na Bethesda yesu abikisa bato maladi ya 12 ans abikisa ya 38 ans non 18 ans moi c'est le maman tu abikisa ya 38 ans alors yo dans ma vie na 37 ans ya malade est-ce que opposant likambo bandeko moko azosouffrir azondima te nzambe akosala eloko edifie oyebisa likambo okoyebisa ndeko moko ya malade nazondima te nzambe akobikisala nazolobela ndeko moko aza na mpasi ya maladi adésespéré te nzambe asalaka nzambe asalaka surtout ndeko oyo aza kati na diblin soki oyoki papa na biso aye komitungisa te tozomona makambo tozomona ebele ezosalama boya oyo bavai na ndako bao balemba bao bazokatisa nzambe asalaka te nzambe asalaka makambo ya bokambo yango nayebisi ndeko moko kolemba te ata na mbeto hôpital ata tokomi na suka nzambe na biso asalaka ndima ye akosalela bikambo alleluya kolemba te nzambe na biso asalaka ndima ye akosala yesu aza lolenge moko lobi lelo mpe libela ya libela le seigneur est le même hier aujourd'hui éternellement yesu azobikisa kino lelo nzambe apambola bino tokomi na suka émission oyo fete ya suka émission te suka témoignage tozokona émission topesi bye na bandeko mpona mama lidiaki mama biso molai bye maman Janine Olive Kese, maman Lydie Linga, bye, maman Gisèle, bye, na kombo na Yesu, bye.